servante Tabino, Nadine Fatima la patronne, toujours dans l'émission qui dit vrai, qui dit faux. Na kanisi na 4 émissions to découvrir dans mes belles politiques, bata politique, bata ramasola politique. Est-ce que na biso mo pandi to ba na biso pela ndenge o desengeli Congo fezala. Et to beta be masolo ba docteur, ba lobi docteur ba na kati ya zamba, ba lobi ba oni ba leki mayele na mindele. Ole to ki makala mindele kuna mbongo ebele to ki na nzela biso mo pousser pona ko bikisama. Et to kobeta masolo la bato ebele be na kati ya émission na biso qui dit vrai, qui dit faux. Na kanisi lelo na zana invité moko spécial balobi invité wana bato zo benge docteur babite ke docteur ka faut que na campus ba petit docteur o monsieur zalaka ya kobota maluko balonga balobaka et zana intelligence et puis la sagesse babi sagesse on nzambe mutu apesaka donc ye azana don oyo nzambe na biso apesa ya kopesa yango biso na bino toko découvrir docteur wana elongo na ingénieur ngala na kanisi akosepelisa bino bato na biso de partout de Panama et dans Belgique malgré coronavirus na kanisi bien vous a branché pour na koyoka oyo ezali docteur na biso akose présenter pour toi ba payer azali nani pe auti opipe maile ngo ebuti epai na nani matondo mingi mama mopanzi sango mama la patronne ngai komona ngai docteur Dingisi ndombeli kimpa vita bukasi ya kimia ingeta nazwami bongo na tina ya kosunga to pe bongo ya kobikisa bandeko nyonso bazotungisa na bokono na molimo lokolo na mosu. Ah, c'est très important. Ozobikisa bokono na molimo pe na mosu. To kelelo na molimo parce que babini avant mosunya sala mebana na molimo to bali na molimo obikisa ka bato na lelenge. Bon, eza na babokono mususu eza penzate na mosuni. Voilà. Eza na molimo lokolo eza na molimo nzambe to pe bongo tata mokili ami bongisela déjà banzete to ba plante oza ke soki molimo zo tungisama to kozwa nzete oyo to kozwa likasa oyo to tumbi to pe bongo to tuti mututanga meli eke ko traiter directement molimo. Exemple ba denza molimo za mwana dini. Bon, soki to zwi ndakisa maladie ya ndeki épilepsie bon base na penza mingi za kana molimo yango mona soki mutu akoyi maladie ya ndeki a chanzaka ba voix mususu ko yelié donc nyonso wana eza bapermutation ya milimo soki eza base na molimo esenga tozwa mpe banzete eza bien préparé na molimo totuti tosali oyo nyonso tosalaka wana topesi nde milimo wana komona oyo koza trop jeune eza otangeli yango kelasi na ndenge ya bote moyindo to eza mayele oyo nza mapesa to ezali don moko na kati ya famille na bino matondo na motuna mama la patronne mopanzi sango monene ya mboka oyo bon kotala jeune tant mosusu mpona bambula to mpe bongo age kasi jeune na libanda na kati koko soki olobi totanga yango na ekole moko songolo te eza mpenza likabo oyo tata mokili to nzambe atiaki kati na nga lokola mpe bongo ezalaka ekitanaka uta bokoko bakoko na bino bazalaki na don wana to elembo wana nde bongo lelo ngai mpe esali ke nabima docteur traditionnel na ngambo na biso ebandeli na yo mosala yango eloko nini pesa ki ondakisa kosala eloko neti kimo maladi nini yo totaki ya liboso depuis okomi docteur tozobenga lelo nazalaka mpenza soki namoni moto azotungisama na maladi na bandako oyoka pasi moko na motema nakisa bamaladi mosusu bambasu barhumatisme motango adeklare esalanga bien te wana bomwana esalanga bien te lokola na bande mpenza kokota mingi na likanisi nango nde komaki sikoyo soki olali ozozwa bandoto soki maladi boyo ozwi likasa bozwi mbuma bosangisi ekobikisa maladi wana nde toankesi yango mpenza mwa mingi nde lokola na Afrique na biso toza déjà na nesongi ya nzela esengaki te tobandela yango bongo mbala moko tokendaki kosolola na nesongi ya nzela fumukusu kia mozala mpana na ngola kotuna bango ta nyonso soki nalali nalotaka mpe namonaka nakoki kosala yango ndenge nini nde bango baorientaki ngai bapesaki nga mpenza nzela to lolenge nini nakobimisa bakapasité oyo tata mokili atia kati na ngai. Bon, na banda yango na 2010 nayebaka na bikisaka ndeko moko ando otungisama na mino maladi ya mino ingeta lokola deja na banda komona deja banzete yango mwa mingi na bandoto ntango ndeko yango aye nde nasalaka nazwi mona koloba yango mpo wana eza lokola ebandelanga nazwi 36 oiseau nasangisaka na babiloko mosusu ya mike nde natumbaki milinga ntango ekoti nasanti mpena banyama bandi kobima banyama yango ezala forme banyama madesu bandi kobima après une semaine 2 semaines ndeko yango mpenza
en tout cas ya ndega ba langage na biso bilenge zalaka ya en tout cas ndenge penza bando salisa kinga na mona pena kimia en plus ne bande ko gonfler ezo gonfler souti nisco place sala ke na zo mo série c'est que makambo penza eza solonde to banda ki mbala moko. Ok, depuis Obadi, ça fait déjà 10 ans. Nani a ça biki na maladie ma kasi oyo munga nga penza mindele mwe ba kokipete yo sali un peu amta biki. Ce qui te dit de compter, na okokate poser belé. Exemple à 2 3 exemple 2 3 dans les biso kombo maladie et puis traiter à biki. Na traiter ki papa moko ando tungisa mana thrombose. Thrombose azaki ami ya oncle nanga. Nitango esengi baki hôpital baki esengi ba $400 donc position penze za la giti. Oncle nanga teske nazaka na mwana kasi nangai a traitaka. Traitable beaucoup to go mekaye na yo kutabe to go mekaye to tala soki e go balana. Nitango bayaki to koteki na likanisa go somba ba mino na condition ko papa nazalaki na mo pa ba famille ndenge ka ezala ka biso ba africain. Si un mois to lande mon pena traitement. 2 semaines, si tu as un mois, tu peux essayer de dire que nous sommes examen à Bangoua, contrôle, oui. Tant que Monique, na munganga oa esenga ki ba traiter au juli traitement pour utaki libanda toté. Ya biga te na meli ba kisi ya bokoko ndiango na yebo sa contrôle pour na yeba soki malade ya gozati. Ndi sala ki biso so esenga makasa part ya thrombose wana ba diabète kutu kolobate ba problème ya mabota. Peza penze beli. Bon, nakanisi bali nango balingaka mingi la patrona panza teke na masolo siko ya kati ya michopo nde to lobango. Bongo siko mwasi oyo aza suna bute na nzoto ne mobala kala ni na ebo yazo kaiso elengite. Est-ce que d'autres pas capable de bikisa mo maladie wana? Eloko zo sala ki bana basi azala akoma na buli susuti. Voilà. Iza bitiatia. Bino bana basi bokoma na ba biloko moko kepa mamo bateka ba biloko. Parce que bino so bozaka ba famille moko ba kokoko. Tozolo ba penzo be ke to panza. To panza teke parce que bino ba bi bata kokoko ne bobomi biso. Nzote komi mai parce que so akei so ko chelo ko kokoma moto so papa kutali na yo sala elengi. Nyoso mtina bokoko. Kaso bino yo docteur sikoyo. Yo skopo bango bazala kola ba infirmière, ba yena ba kisi bazo pesa na lolenge na bango bazo kanisela. Sikoyo docteur na moto lolenga déjà ça déjà nzoto komi déjà le kola moto akala. Mais pourtant ça non trop jeune. Toli to pesa bango batika neno bitiati. Te soko obaki loko yo e bozongisa sexe no moke. Nzokande moto zo tekela wana tant musu ya teka nega kisi maza penza na métier na moto to aza di domaine na moto. Yo zui otier na place kanga mais fongoli pesi déjà kokoso. Donc on était loin des océans na biso to pe bongo bino bana basi to ba mama bosala angele penza makasi à côté ya bitiati pe bibima obima na jeune mususu ami bomana ki déjà pecho soka ye on a tombé mela nzoka ndo énergie na yo esukaka na 8% parce que mobile wana mela kia to to kena mbango te pour personne ne so très bien to kena ndenge na malembe pour esunga biso to yeba le lengeni donc c'est que comme rapport sexuel et ça le lengeni na mwa ko salela donc mutu na ma pesa organisme na ye akene na mulaite mais si ko so mobile ça melele encore akena ba 3 heures du temps donc c'est que so beba déjà donc il y a comme il y a ba 4 on a pour boire comme moko mso so ba ine na ndamu parce que yo suka na énergie suka na 5% est-ce qu'on est amélioré courant comme ba 15% énergie na oliki yo déjà au comme fouti on commence déjà foutu pour avoir accéléré yo déjà comme na suka mais ils en ont ebandeli ti ya okoma na niveau ya suka wana po eloko ya kotisa ki na nzoto elemba yo déjà kao ba to ba nini ba cellule na yo ya sexe na bino bana basi ekufi elembi le roi za élastique docteur ils n'a pas si mosusu tant dans les colonnes ça 1h30 mais il y a reversé 3 fois ce que y organisme les on ni les gars na sexe na bino ezaki élastique ezaka soki sexe ya mobali ekoti eza na ntango esengi fo ebiba po élastique wana ezonga mais soki sexe ya mobali ezwi ntango molai élastique wana ezwa su ntango ozonga te na dimension nango oyo tata mokili to nzambe aselelango donc nyonso wana mpe ezocause problème toke so mosika mobali amonike te lokwa sentiment mpenza eza te nakende na ndenge nsima ntango akei so na ndenge nsima problème so sere mpona mwana mwasi donc ba conséquences ezoya na balolenge wana. Est-ce que docteur ko expliquer c'est parce que tu dis que oza munganga malgré ndenga bokoko me webi nzota moto na sexe ya mwasi eza na ba partie ah si ko na ba partie wana tant mobala osala rapport sexuel partie ni ne beba kama kasi koleka na kati ba partie wana otoyebi
toza na clitoris toza na kati toza na kado ba parti matondo mingi na motuna kolandela tant mususu tokozala moins difficulté par rapport ya balokota wana bandeko bayebi po ezapeka mundele mutu alobaki yango parti oyo babengaka yango boye parti oyo babengaka yango boye ma ensemble nango nyonso nde yango kaka tobengi yango sexe ingeta ntango mobali azosangisa nzoto na mwana mwasi tozalaka na eloko moko ntango tosalaka touche pa na bino bana basi soki mwasi aza na problème ya mabota po mosu ya mabota ezalaka mwasi azoyoka sentiment ya mobali te esengaka okende kotouche na tobenga ngo sous forme tolobela ngo globule moko ezalaka na se na bino donc na sexe na se wana donc on a soko touche ngo soki mwasi asentir eloko te aza mpenza ya kokufa soko place ana nde yango ebebaka donc mutu na biso mutu ya sexe na biso ndenge kota kezobima ezokota ezo frontiment wana eke kobebisa ngo po ntango mutu ameli ankoro gene ameli ankoro eloko ne ekomi lokwa paralyse azosentir su te soko trop de frontiment wana eke déjà kosilisa lokola ye aza sec graisse eza lisusu te yo obimisi donc ekomi sec graisse eza te nzoka nde esengaka graisse ezala mai ezosala mwa musielu mai ezobima su te musielu eza te alie sikoyo donc globule wana tolobela ngo eliami ekomi bamoko defo voilà namoni na lolenge ndenge ozoexplike biso bo ezala mwasi oyo aza déjà na basentiment soko toucher sentiment ye mosusu aza na soko te eye na retard mosusu azali soko te aza ya kokufa sikoyo moto oyo soko te eye na retard na oyo soko te aza kokufa traitement yango oyo opesaka yango traitement nango topesaka donc oyo soko te eye na retard tokolamusa yango donc eza base nango mpenza ezala matrice donc matrice aza akomi lent na place ya tourner tour normal akomi lent nde wana omonaka ntango mobali abwaki na forme nyonso donc matrice ezobaluka malembe akonkese te oyo mpezaka soko touche rien kaka siko tosalaka yango topesa bakisi oyo ekende kolamusa yango yango no na touche wana nde tosimba il faut koma kosentir ata mwa moke kaka na touche wana so tomoniki ezongi mwa moke nde siko tokende toyebi nzete oyo soki ameli soki abaki nde kosalaka elamusa vraiment sexe mbali balobi ve nanga moko akative nanga akatimini biloko yango yolingaka yango donc nadi la patronne azopanza mpe nteke na masolo yango ya rapport sexuel oyo bokuna ekendaki ezongaki mwasi aza kitoko te mwasi kuna mobali to ndenge nini donc azali mpona komanyola biso mwa moke na masolo yango docteur bonso siko mwasi oyo azalaki na mobali aza na eloko monene makasi bo akakutana na mwa mobali oyo aza na eloko moke sikofuasa la nini il faut penser na kana eloko moke na kokoma lokola ya moke to fazo traitement pour papa a déclaré te pour papa va déclarer yo ozo monene bondenge nini yo na kati bondenge nini nzoka nde mwasi yango akutaki de la moto déjà za monene yango siko koma problème mobali tama moni ke mwasi azotonda te abandi siko bimela na biluka nzoka nde conséquence ya mabe biso ya mobali na tama akoti na likanisa biluka ye niveau ndakisa za na 50 grammes ya sexe na ye lokwa akoti na biluka nzoka nde 50 grammes ana ndenge puissance oyo eyaka po etelemisa yango ekoka deja nde nzambe asalelongo siko ntongo oke koluka te na mpe na posa eloko na ngai eya mpenza monene ezalaki na 50 grammes ekomi par exemple na 70 effet po sexe no etelema esukaka da na 50 na kolika sexe ya moto wana ya jeune wana ekotelema lisusu te normal par rapport kilo ya sexe ekomi likolo ya sentiment oyo esalaka ye te etelemisa sexe na ye te soki ozo comprendre donc ekomi mpe déjà défaut sikoyo na mwana mwasi ya bongo kokoso eza te bamino ezali to bakisi ezali oyo osalaka ye abaka esalaka ye réduire sexe na ye soki réduire ekokoma sikoyo na niveau ya mobali ya niveau ya sexe ya mobali na ye nde bakokenda bango normal mais nayebi fi moko aza mwana mwasi na ndenge moko ya biso basi boye aza na mosuni omoni na ndenge trou ezalaka ye soko aza na mosuni ebima na kati bon na baswahili kuna bakataka yango badocteur mosusu mpe bayebi soki okende ti hôpital oza na problème oyo ya bainfection batio touche bamoni bakataka yango donc toyebi po yebi eloko yango eza lokola neti omoni neti sosa na soso eloko mo babimisa na soso boye ezala mwa bosonge boye bandi monene eye songe boye siko mingi mingi ebotaka na kati ya basi babi yango soki oza na zemi oboti mwana koko kufa mobali soki azosala rapport sexe nezolemba nayebi te soki docteur mpe yebi mwa sekele wana mwa moke mpona biso kokata eza mpenza mwa mpasi mais eza na bakisi oyo eza te soki totia azobaka ekosilisa yango ezaka lokwa moto aza na kiste vimbi mais na bokongo na biso tokopanza yango te
toana kisi topesa zo masse nde bongo esilisi yango. Donc na place okata te po okoma ndambo mais tokosilisi tokozongisa yango ezongi normal. Bongo baba mibali oyo bazotia bazomona bakiso conséquence na bango ezali nini? Bango tiko bakobota na bango kaza biso pasi nde soko zotia bichata nde ezoboma matrice ezoboma nzoto mibali ezali eloko moko te. Conséquence na bango rendez-vous kana kimokolo soko ezali na 30 azosala yango topeseka ata 5 ans akoregrete oyo eza bien oza na provision ndenge nalobaka ntango nyonso ya 50% ya basiperme na yo mais lokola yo oke kozwa barenfort wana obandi kosalela na bakisi bankoro o balapin boma mama birin nyonso wana oyo tozoyoka bakombo wana e okoma sikoyo na ntan moko soki omeli kisi wana te soki obaki kisi wana te opakoli kisi wana te yeba ete okotelema te mpo na nini osili énergie no nyonso deja esila ekomi ke il faut korenforce yango nzonga nde na biso boye soki oza na 30 ans 20 ans 40 ans 50 ans sexe na yo eza na capacité ya komela kisi te mais obwaki mpe 3 ou 4 coups. Conséquence on ezoya ndenge nini olimbisi mama mopanzi sango mundele aza motema mabe makasi mundele aza motema mabe omoni mwana mobali so bolingo passer rapport na mwana mwasi tozotinda te mais tozopekisa po totalisa conséquence nango so omeli aspirine mwana mobali yebati so omeli aspirine osangani na mwasi zeme ozonga te siko beta calcul biso bana mobali tobanda omela aspirine banda na age nini yango esalaki mwana mobali aza na 16 ans makomi na faiblesse sexuelle basiperme déjà lembelo esalaka mwana mwasi akanga zemi te soki mwana mobali ameli aspirine po aspirine ekenda kolembisa basiperme ekomisa yango léger donc obwaka nota 1000 coups ekekangama te siko tomela baspirine combien de mola donc problème sérieux ya mwana tozala mpenza fier na bakisi ya bokoko na biso to bakisi africain mais tokoma fier ndenge nini docteur kuna na gambela kuna na zandu bazotekela biso biloko ezobebisa biso siko tokoyeba ndenge nini donc seke tokele nde kolukaka bino oleya kokenda na bagambela bazandu wana babamo bazoteka babiloko na bango wana bozali na baconfiance ya badocteur te traditionnel soki mwana baconfiance biso okenda docteur asalango ordonnance akomelo nzete boye somba mopesipesi lolo badia nteki oke na gambela no sombi oye nango pamunganga selepo eloko esala bino bongo kuna so nakena akosenganga mbongo ebele ntango oke kuna sombi bisomba somba ntango suku tosomba nzete eloko ambe yango patali bwa oyo ayebi ne nzete yango tona somba kanga naza nango te natekeleka oyo esengi natekele ntango okende osali yango epesi koko siko biloko zote na baétranger bacameroun babombo elengi babombo pesa moto pesa nini mosusu otina ti mosusu osali boye yango pesa nyonso eza na baconséquence eza na baconséquence tosalela yango te voilà tosalela yango to pomadi moko boye wili moko boye te tosalela yango te ezodétruire makasi ezodétruire mpo neti bankoro wana eza mpe kaka poussière eza kaka bukoko mais bukoko mo ya forme nini doseka nkoro eza na eloko nango kosalela mais eza na ndenge bango bazosalela te ingeta. Voilà. Merci à vous pour la biso na kasi tozo kene malembe to komo kene pele na suka na kasi tozo comprendre ngo ve na nga mulele Richard ve na ngai panga mundu bambote yango wana au petite sœur no propre la patronne donc ba fille bozo kanenge docteur azo panza teke na ba oba kena ka ba gambela ba oba kena ka ba zandu pona ko tshamo ba bilengi je crois bien bilengi bota makape na mutu ye moko dans en tout cas ba conséquences ezali docteur zali awa numéro na yeko afficher o amoni kaza na problème nyoso ya nzoto o to se bebaki o pakola ki bipakola pour le koti si bikota kota en tout cas docteur ça va na pona kosunga biso docteur sikoyo kuna moto oyo kobota alongoli bazemi et compliqué azobota soute ça docteur ça capable ya ko sale grâce que un jour dans moi matondo kobota ezalaka penza problème te mais comment problème tango nini ozalaki na zemi oke olongoli deuxième troisième soki ndakisa exemple tata mokeli to nzamba pesa yo ozana 5 bana siko yo olongoli déjà ndenge obetaka leki olongola déjà 5 siko na miti ana éviter former nini to moyen nini biso ba docteur to kosala po obota donc eza penza interdit to pekisi bandeko nyonso ya basi bazana likanisi docteur kotela ndengana to zongonda na siko ya pour n'habiter bon bino n'habiter aux côté à papa parce que ngai ne n'habiter nde baba kanzaba bi c'est lui qui le perd les choses qui n'existaient pas à l'existence babi sur le bi un mot et nyo se kokisami bon azanza ma miracle nenga pesa ki o mayele ndiko pesa mele muso na ngai pesa ke de mwana mwaso na so ezo traitement zo zomate se kazana bana kawa longolaki kasi yango to lobisi soki to lo bana nzamba zanza ma miracle to comme nzamba bongo seke
tout le monde a biso na niveau peke to ko mabota bino boko mabota ka mwana bota mba moko aza papa mokolomba na moko soki principe ya nzambe ezali mwana il faut bota mana bu bébé a qualité on vient de ça c'est que principe donc nzamba sala mukili na principe oui sala mukili na principe na mito ko korezo bomba mindele et pour pas tout mundo nana le bezo bomba tout mundo belé pas tout mundo comme pour moni mboka na biso kaka on beta biso masolo ba ba kufa kuna ki ba congolais te kizaka non na Belgique le lot de kufeli autant de congolais le ba ça la té yango wana na kasi to beta mote kana na moto moko la video page journaliste ba kamba politique to kote ba kamba wana de ba tu ba landa biso ozomona biso nde tozona problème ya ko identifier ba to ba kufa un tel place boye mboka boye pays boye na ville boye ba tu na biso ba kufa Europe eza bien organisé ko lega biso eza propre ko lega Afrique na musika papa baza te parce que le musala ko ba le fait ba français ba kufi boye ba sénégalais ba kufi non muto aza mieux placé ko sala musala na azali o aluka ki poste bana azali oyo kana Italie 2000 morts na journée 2000 les belé c'est ça mais biso ora moko na 4 mois on a donc mais na solo ya awa mais basolo to zali bada mboka bazo betela biso te ibana mboka Europe na Europe ngana yebi bato na yebi bango pe na bana kutu ko bwaka bango baza te lelo azo nga immeuble kutu alinga sili sa fala ya na jie awa na so utasi sa ndako soki kutu biso bazo somba bibembe muta kufine na malaria to diabète me akota on a pona nite na poto basala mindele baza na mayele mabe ba mona ke bango bazo kufa ba noir ba kufa te komi sikoke noir so kufi te ba tiona ina ka pe ba to boite pour la mode ati ndosala ko te mndele sa kyango ba ina ka ba to boite problème eza awa la mode ati mndele sa kyango problème eza awa mundele akufi moto moyindo akufi moto mondo ngo congolais na yo ndekora yo ngamboka akufi dikambi na oloko nyoso lati ya o lambo mundele sa kyango yo na to bona mindele ka la saki to ndi modo biso la saki pe wo c'est on est là bino même la saki ko dans la Bible dans l'Exode verset 19 obani na 21 ti mata likolo tant d'Égyptiens na bana Israël en Égypte to tangi to bokol bango 430 ans na été sur autant la Bible oyo kango tant bazo biso africain l'Égyptien noir oui to bokol bango 430 ans tant bazo bima Yahweh na bango nzambe na bango zo recommander bango ndenge bozo bima na Égypte bo déprier siko soki biso zaki ne lokote ya koyiba to ya kodéprouiller wana ba koyiba biso par rapport ni to ba komemani nzambe ngozaka ya bato moni na kaka Jésus to poko na mama ni Maria awa en Égypte na Afrique Maria kimisi Jésus ba romain ba liba bomba ya kimisi kwa bika Afrique zaki Égypte zaki pays civilisé développé na monde to bokoli Jésus atangi awa en Afrique ti akomi na âge 12 azongi pour que nous kokisa mission on nzamba tindeleke pona bana Israël ya mwana balobaka ayeko bikisa ba brebis perdu de la maison d'Israël Yosé Israélien était aux Congolais, Angolais, Brazzaville, Suko. Ok, comme il coûte, ça n'a 12 tribus par rapport à lui. Donc, les ténors, ils ont un coup de masolona. Bah, ils ont un coup donc, mais tu m'as dit que tu as yango donc entre parenthèses mais na moni awa be mission ngeza yoza mabe comme débat mo ka osana te mais le mot lati on dit on ça tient matondo mingi toko yo mutu azana posa azwa kisibu dans le pelo mola zengite et puis bato pele baza ba vierge babala vierge quand mabala na bango mais bazo bota bana te bakozwa ki na barobota musupe zala bota et quand les gens mulaya bota ki mwana pour 5 ans 10 ans zo bota lisusu te ba kaona nyonso wana to traiter rango o eza problème to kutana ye to explication na clair nde to reba eti to sala kisipo abota wana peneza le roi spécialité na ngai empereur espoir mayabu donc on est ko rater le grand daddy yango wana motema mama mado mayabu la patronne de ka olobaki ne pe na sali yango na kasi to koma na suka moi de la fin la battre au soir na biso surtout na mboka bapaya parce que corona pe yi na moni ozu ki sa corona te corona o échoué ko tona te corona awa pa na biso na Afrique ezati yango na moye et nzamba inspiré biso na kiso na corona ezati po ezati kufina corona lukuta yozo boyaka lukuta awa na Afrique na Congo ka te na Afrique corona ezati po corona ne yebi balo ba ke fe nango ezali okosola pema eza ba asthma ba tsuenga to benga yango asthma de biso na Congo eza déjà oh moto ko mata 40 39 déjà ça ma ka bana pas pousse ba ka teti yo boy pela ke do corona ezali boli bizine so moto mati 40 39 wana sokola ka mwana to mo mi sokola mai lala moto ke sila zo la mama zo na bavungu kopo
pognon sera capable de nous comment bien. Tu peux pas sa réputation ya Congo bolo na biso. Po tonga mu pepa na ye ba koko balaxi déjà te mu pepo ye pas na biso zango déjà malaria. Donc quoi Congo bolo les a pour na malaria beaucoup ta na Congo bolo. Bando kona bamoni ke mal Congo bolo ko mboteka mala façon mo impossible. Ote Congo bolo mama mo ka mela ke makufi na bana. Place pe mama mo kufi ko mi mama beso e ba to na monga fuda. Vous avez raison. Pour moi, nous qui prenons que c'est l'émission. On finalement, teni. Donc, et ça passe. Vraiment. Donc, le cola Toli, n'a pas de konangai, Banso Bozola, Nangai, docteur Dingi Sindombe, l'équipe Vita. Tout ça, la macasse. Qui pas vite. Bokasi à Kimia. En tout cas, ngala, comme on a qui pas vite, faut te foutre là. Matondo, tout ça la makasi, ya koluka kobota ba cellule naturelle po ba kiso nyonso consommer ki ezaki po na kobota ba cellule artificielle mo salete e boma ba anticorps na biso anticorps comme faible maladie nyonso goya mo pepe nyonso goya e koti na banzoto na biso ba yini ngo ko sala ke to mo bela ba gastrite ba thrombose ba cancer ba cirrhose des fois o ba koko na biso ba tikala ka ko bela ya moti bana basi bazo kende ba kilo mais ba to ba césarienne zo ba kamara nyonso wana ba conséquence ya ba tombo bazo kenda ko tuba rapino hôpital pe bon ba kiso bazo pesa bino donc nyonso wana zo pesa passe makasi bota no kite o kalma ko bota nini kende ko za tonga repos 5 ans bon d'autres yo za la repos pesa ah yo za qui sa repos par rapport à ko na biso ezali mais ezana conséquence ya mabete qui sa repos ya mundele so ozwingo o régler sous des parce que pendant une année au pesa mo ya kumela. Oui, pendant une année, on a réglé. Nous avons dit que nous avons dit après un mois, il faut bien sa salité. Donc, nous avons dit donc, nous avons pas si ils apprennent qui ne connaissent pas mais quand il n'y a pas de modèle, nous avons conséquences, modèle d'allocation. Quand on a dit que nous avons un problème. Donc, tout ça, la mingoza qui est naturelle. Topé bon mino ou aboko ko na biso e bosunga soko meli e ke ko bota ba cellule naturel po esunga e ko lisa banticorps e ko kabongo bunda na mupepe o nyonso ko linga ko kota na nzoto ezala na nzela ti matondo mingi ngapela ko tarismo matondo docteur matondo babiso ko tsanda ka ba bazoli afufuna na ndenga soki ndenga nini po kota ka bombo matondo kaka le biso se lo do ka bala papa kusu matondo vraiment Angela Poyi balobi depuis le Canada donc bambote na yo ya mwana babi grande sœur propre ya Clara Sasa autrement dit pilipili mokie ya kubweta Clara Sasa donc ba c'est na kikomba benga ngondo muzintengi eso ba pena hemorrhoid pilipili kubweta wa omoni Clara comme zungundu tendi ndungu zintengi mbana lo comme ndungu zintendi Clara Sasa Angela Mpoyi moi c'est kitoko na kata Canada na dini Fatuma na patron wana boîte qui donc alobi yonde bango kuna 0 pour na yo de 100 € le côté merci na bato so bandimi so na kati ya lourde production pourquoi pas na yemo ko les grands chefs de production donc ma salutation à toi aussi pourquoi pas na madame na bana nyonso et félicitations à ma fille chérie au sein de maman na fierté na casse aux yeux diplôme na kata mikili et donc là c'est pendant que oui oza fumo beaucoup penza donc il peut faire ma tonne le ko la kana ne papa ko so baka donc merci na batu nyonso balingana na di Fatuma la patronne ezaka juste na changer côté le mot pour un écoto donc vous allez brancher dans la émission qui dit vrai et qui dit faux donc beaucoup c'est là tout le monde teke n'enga seul molinga kana donc des Fatuma la patronne à présenter que docteur possible numéro de téléphone comme tout ça na biso moi appelle ça rapidement Matondo plus 243 90 661 35 91 plus 243 90 661 35 91 wana WhatsApp ezara na iteni ya numéro wana soki bolingi bozwa biso na Facebook betika Nedingi Sindombele Kimpavita bozwa ngai mwana musala na bino oyo tomi kabi pe tomi pesi pona kosunga banzoto ya bandeko nyonso zotungisama neteni na biso bayindu. Merci beaucoup, docteur. Merci vraiment, tu es trop gentil. On dit ma invitation à merci aussi. Nabiki Yannick Yare, le baki boni zarani nango Yannick Yare, voilà mbote na yo. Et pourquoi pas na Mukuna Seleo, yo katala yo Mukuna Seleo. Et venez à Simba de cette Kati. Nadine Fatuma Yona, la patronne de les côtés, la lutte de production. Et vous avez toujours branché. Abonnez-vous massivement, parce que émission qui dit vrai, qui dit faux. Écoutez bien la madame vous allez au CP là. Et merci. À la prochaine.